ngai ya solo comme na ngai kuku ndongala David kombo oba nkoko bapesa ngai tata na ngai bapesa ngai kuku ndongala David nazali donc nazali de père et de mère nazali ba congolais nazali originaire du territoire de Kasangulu dans le secteur de Luila, la province du Congo central. Na kati na Lingomba ngai mutu nazali komema lisanga comme serviteur dirigeant, donc na terme na biso to benga serviteur dirigeant est égal à représentant légal. L'église Oazo Kamba, l'Isanga, l'église congolaise. L'église congolaise, on a bien bien en Penza. Qu'est-ce que vous pouvez dire la vision historique il y a l'église congolaise? Na moi mokuse ya solo parce que ma solo ezali molai. Surtout to kota pezana mozindo ezali passe. Kaka na mokuse église congolaise ezali fondée en 1961 par le papa Bamba Emmanuel. Aye kozwa l'ordonnance présidentielle en 1963 par le fait président Kasavubu. Papa Bamba ye akangamaki na 1951 na makambo ya prophète Simon Kimbangu. Les batindaki relégué na Elisabethville na Lubumbashi actuellement. Kuna ni azwaki chance ya kokutana na le prophète Simon Kimbangu na boloko moko. Avant papa Simon Kimbangu akufa, le prophète bavandi na papa Bamba 3 mois. Bazali ko solo na ye jour pour jour, jour par jour. Bazali ko solo na prophète. Prophète ayebisaki makambo mingi. Mpe alobaki na ye boy. Soko yo kangami batindi yo epa na ngai. Ezali yo te. Nzambe mutu alingaki ndenge wana ke yo oya tukuta na ngai po nazali makambo mingi ya koloba namonaki mutu akotikala yango azali te yango wana kola oyo ye ne nasengi epa tata Nzambe wana maloba ya papa Kimbangu ke nasengi epa tata Nzambe apesi ngai biloko mibale. Papa wana maloba ya papa Kimbangu ya papa Bamba te ayebisi na papa Bamba ke ngai kala mingi te nazali kotika bino nazali kopema pendant les 30 ans de prison ke nakopema nakozala suna bino te mais nasengi epa tata Nzambe apesi ngai biloko mibale. Biloko mibale yango nini? Yabi bokozwa bokonzi ikozala maboko na bino ikozala diriger na bino bato mwino bino moko mpe na Lingomba oyo ikozala diriger na bino moko bato mwindu e bana na bino bakozala mayele mingi koleka bana yakala bakoleka mayele mingi bakozala mayele mingi. Donc le pays et ba église okozali dirigé par bino moko ba noir. Wana maloba à papa Simon Kimbangu pe il a ajouté encore ceci. Ye alobi na tango zalaki na mokongo ya mama na yo to sololaki na yo na mundoko na nani ya des anges, la voix des anges na ndinga ya likolo ndinga za zulu asololaki ye azaki na 1 an et demi
na mokongo ya mama na ye nde papa Kimbangu alobaki na monoko oyo bato nyonso bayebaki te bayokaki te. Donc yango wana kokoma ya papa Bamba na Elizabethville ntango bayebisaki ye ntango azokokola nde akendeki atunaki motuna papa yo olobaki na ngai lelo wana azalaki mwana moke nayebaki te eloko nini yo olingaki koloba na ngai. Ye ayebisi ye boyi yabi ntango yo kozonga yebisa bato meme message oyo yebisa bato bayeba ete ngai azali parce que bato balingaki bamona babenga ngai nzambe yabi ngai azali nzambe te ngai nazali motinami na Yesu Kristo ngai natinami na Yesu Kristo mpo ete nasakula sango malamu ya Yesu Kristo mpo bato babika kasi ngai nazali nzambe te ngai nazali motinami l'envoyé spécial de Jésus-Christ wana maloba ya papa Kimbangu azoloba na papa Bamba ke ngai nazali nzambe te nazali motinami na Yesu Christ envoyé spécial. Donc le prophète envoyé par Jésus-Christ pour asakula sango malamu ya Yesu Christ. Boni ye asololaki na papa Bamba kasi lingomba oyo etikali na nsima na kombo na ye baza kozwa ye lolenge oyo expliqué biso te kasi baza kozwa ye nzambe mpe na nsima na ye banzambe bazokoma kaka kobotama. Eza parce que baza mal informé ou eza nini mpenza? Mutuna na yo ezali kitoko mingi ezali malamu mingi tolobaka na mutu ya moni na mutu ayoki koyoka tokokamata témoignage ya nani faut tozwa témoignage na mutu ya moni yo yoki kaka koyoka bayi kopesa yo sango mais papa Bamba nde bavwandi na ye pendant 3 mois na lobi boye ndenge tovwandi biso na yo bazali kosolola na ye bazokoyebisa ye mais tango ya ye na maloba oyo basololaki bato mosusu balingi kondima yango bato mosusu balingi kondima yango te bongo faute ya nani faute ya nani ya alobi ngai maloba oyo eza maloba na nga te nakoki kobakisa te nakoki kolungula te wana papa Bamba azoloba nakoki kolungula te nakoki kobakisa te soki ngai nabakisi nakomema ngamba na mutu oyo apesi ngai maloba oyo mais tango aye awa bato balingi vérité wana te kola bato balingi lokuta tokangami na lokuta tolingi kosala lokuta vérité tobwaki yango c'est ça la vraie version na kokoloba yango wana. Relation nini oyo église congolaise aza koentretenir na église kimbangiste mpona mutuna wana biso na église kimbangiste tozali na likambo moko te. D'ailleurs ngai moko nazali koloba wa nazali kimbangiste, je peux dire à 100%. Parmi bato oyo bakeli lingomba wana ekoma église congolaise parce que avant ezalaki église était parce que papa Kimbangu atia ko sala église était tango ya kangame asalaki église était mais ko kende na likolo na papa Bamba kozonga ya papa Bamba ndenge alobaki ke na tikilo biloko mibale église na gouvernement tango papa Bamba ye abombi te na échanger le mete soko moni ndako ya temple za wana etongama na mabanga alobi premier la pose ya première pierre ya église wana na discours na ye papa Bamba alobaki boy o ezali église ya liboso ezali kotongama na kombo ya papa Simon Kimbangu wana ne maluba papa Bamba tango atiaki première pierre ndiango koma oyo ezali sebeko oyo sika sebeko avandi lelo donc premier pierre banda fondation mais mabele wana nyonso ezaki zamba ne mabele ya papa Bamba nde basali mosala wana fondation ti l'élévation de mur ti kokufa na ye ne ezali ndako ya papa Bamba premier pierre ye moko mutatiaki ba invité bazalaki lobaki ça c'est premier temple oyo alobaki parce que tango tata Kimbangu akendeki église salamaki te ndeko nzambe ezalaki te ya bisa c'est premier temple
oyo esalami na kombo ya papa Simon Kimbangu. alobi mission noté l'armée mutualité mais ezali église les salis en Jésus-Christ bâtiment Simon Kimbangu église congolaise. Pourquoi église Kimbangu par les témoins Simon Kimbangu? Parce que Simon Kimbangu yé moto a témoigné qui puissance de notre Seigneur Jésus-Christ pour battre bandima qui était mais ko yana Kimbangu tango abikisi batna komba Yesu Kristo tata Kimbangu lelo wana koma ki témoin ya Yesu Christ. C'est pour ça notre dénomination église Combo les salis en Jésus-Christ par les témoins Simon Kimbangu église congolaise. Pas uniquement pour les Congolais, mais pour les alliés église universelle pour tout le monde, sans exception. Représentant légal, stade de martyr, c'est parmi les martyrs qui est aussi Papa Bamba. Et là, on est bino en tant qu'église. Bozo sala pona ko immortaliser topé côté ya ba Congolais va comprendre Papa Bamba sala ki nani. Et là, on est sala ki qu'est-ce que obino église bozo sala pour que mokili eyeba Papa Bamba. Ah. Vraiment bituna na yo ezali malamu mingi ezali kitoko mingi. Be réponse ezali penza musikate. Omoni ke soko batu ba meli mbondo ba meli biloko ya bololo tango biloko ya sika ya suka de ye moya ko tiango izate biso tukoko loba na ndenge nyonso muntu ko yoka la biso azate ndenge olobike boni église congolaise oyo yebene pesa na batoute. C'est tout à fait raison. Parce que et si la vérité batu bakimeke moke et si le kuta batu bayaka ebele Papa Bamba lobake vérité mensonge yaka na sincère mais vérité et yaka moke donc ils ko moi na biso na mokili biso la première fois dans l'histoire komona bato bazala pandi publiquement batongo bazali pandi bazaki bato minene bazaki bato mikete bazaki ba ministre bazaki na responsabilité na mboko oyo mais bato bakomituna kate kizi na yebite na bakonje na biso na ba mususu suku ba mituna bato bakufa kimpona nini est-ce que ba yibaki ba bomaki na kotala Papa Bamba yibate ba bomate mais soko bato batuna ba mituna parce que kula bango balinga ki vérité balinga ki démocratie et foi na mbuka Papa Bamba ebunde tumba à partir des Elizabeth vite pour le kokoma na Nations Unies na secrétaire général après ce qui est mon candidat pour le conseil liberté ya mbuka na biso ya Congo pe na Christ parce que biso tozaki ko battre mana bandako tukoko bimena libanda te poto sambel mais Papa Bamba a lutté pour ça. Yé mutu akomelaki biso na partir de Lubumbashi que à partir maintenant aguti ko accorder bino okuki ko bimeli banda bosambila bato babangaki babi ce n'est pas vrai peut-être abakoshi biso bakoya ko kanga biso mais babi ntika na tomeka toyiba soko makambo les asol première paroisse oyo bimaki na libanda na ko kanga biso banda poto testo yebake berge akokanga biso te et bimaki na 121 na avenue Kasavu et pas Papa Nkimu Alexandre première paroisse oyo bimaki libanda to bimi to sambili ba berge bayaki ko contrôler ko vérifier ko tala soko mobulu zalité batali mobulu zalité des autres zalité nde bisika mususu ezwaki ndingisa po ebanda kufungura muke njidi partout ne église et bimaki libanda tozwaki liberté ya kosambila muto kotuna biso azite muto kanga biso asalite donc abunda kitumba alors sikoyo Mobutu azwi bokonzi président Mobutu azwi bokonzi na simba bokonzi ngumuna a privé liberté ya bato to komina dictature donc Papa Bamba telike ayebi vérité ya mboka na biso ke bato mena bakoma na bobangi que tozo indépendant tozonga suso na bowumbu akokaki ko tolole loko wana te akoki ko ndimela loko wana te akoki ko ndimela loko wana te que ye akota na makambo ya buzoba
que bato so ba nyoka ma ba mona passe. Nous sommes indépendants, pays souverain, tous on a son abou. Peut pas toi. Peut-être pour na yango pour la démocratie yango. Yango na bango bakufilaki. Mais loko mosote, izalaki ku monter. Zaki papa bamba saki coup d'état bomba président Kasavubu. Azaki ne bunduki te, azaki na basoda te, bakene ko sala contrôle nanda kunaye, bazwa ke loko mokote. Bamona ke loko mokote. Représentant légalement composé biso ezobi mandeti makambo ya sika na matoi na biso, to pe matoi ya bayi congolais mingi. Oui. Responsabilité mingi ya l'été za ngambo nini parce que lelo na bakelasi bazotangisa biso histoire ya ba roi belge, bazotangisa biso histoire ya ba Napoléon, ya ba mindele. Mais makambo etali bana mboka. Makambo papa bamba sala na bakelasi batangisa biso ngote. L'état na biso lelo peut-être aza ko meka pe ko immortaliser papa bamba te. C'est comme si aza katikati ya oubli. Message na yo en endroit ya ba konza mboka. Par rapport à la disparition, pe baza ko kunda kotika ko ignorer mosala papa bamba ko asala ki pe Congo na ye message ni no ko lancer na ba konza mboka. Ah, message vraiment tout d'abord nazali kopesa merci na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na ndenge azali kobunda, na ndenge azali koluka état de droit oyo tata na ye azali koprone ke mutu aza na raison bapesa raison, mutu aza na tort bapesa tort. Mais sikoyo ekoma mutu aza na tort bapesa raison mpo aza na mbongo, yo aza na mbongo te bakwesi yo. Si tosenga so tokoma ke baréhabilité bato wana parce que bakufa ke injustement surtout papa bamba. Papa bamba azalaki personne physique, lingomba ezali personne morale. Lingomba ezali na kombo na yete soko tali le kombo ya lingomba ezali le sali en Jésus-Christ patrimoine simbongo église congolaise ezali na kombo ya papa bamba te. Boni président Mobutu akamata ordonnance akanga a dissoudre lingomba. Azalaki na même responsabilité. Papa bamba azalaki mineur te, azalaki majeur. Makambo ya salaki soko ya solo soko lokuta iza ko engager ke ye moko. Mais comment lingomba ezala fermé depuis koboma ya papa bamba dernièrement le 6 juin to salaki anniversaire 55e anniversaire depuis le wana bango depuis bakufaki. To leli to sengi to tuni to keye pa na epai to komina bakonzi. Be bakonzi bazo ko comprendre kaka biso te. Tolobi papa bamba asala ke loko te. Même ata asala ke loko. Mais lingomba azali ke impliqué te. Lingomba azali ke impliqué na makambo wana te. Il faut ba réhabiliter lingomba. Bazongo c'est lingomba na biso ba président Antoine Tshilombo Tshisekedi abroger l'ordonnance ya président Mobutu oyo ekangaki lingomba a rétablir l'état de droit, ordonnance 313, il y a président Kasavubu. Comme ça, lingomba ezonga na droit na yango. Lingomba ezana problème te, ezana ennemi na mutute, ndenge lobaki o kimbangiste tozana problème même na protestant, même wapi. Soko biloko wana keneke pa ya sebiko parce que tata papa bamba azalaki muta sebiko au départ là pas comme kimbangiste. Azaki baptisé na sebiko comme ça. Alors tant tout le monde tant ya kufi bamone kino lokola bango na biso tozaka parce que ekoye ko sala l'église kimbangi soko entente zalaki soko bo yoko ne zalaki biloko wana ngeke tikala na maboko na bango lokola ko yina na zalaki bolingo zalaki te yango wana biloko wana ekendeki na sebiko na sebiko na sebiko abombe la biso yango lobi ke abombe la biso peut-être au retard bakamiko ko charger to récupérer biloko wana tango makambo e bongoni to saliba démarche to zuni kanda dans l'été ministère pour lingomba e fonctionner minuto senga balingi kutala biso te to senga to koma balingi kuzongisa biso yango te lobi kumia ya bango mina siko biso to kokende pa ya nani yo président ko yo ye muntu ya tête de droit to lingi yango biso ba si réellement problème on les andenge wana
namoni ke eloko moko ekokanga nzela te tokamata loboko osine ordonnance pour abroger pourvu que bana na yo basepela parce que yo ozali tata ya bana nyonso. Comment voulez-vous bana mosusu baza kosepela baza kobina bana mosusu balela biso église congolaise toza kolela tozana esika te toza talatala nanu sika yo ya mbinga oyo eza sika mpenza yo kosambela mosala nzambe non mais toza na temple monene mais eza na mabuka ya bato mosusu toza na ekole monene oyo bato babimi kuna bamosusu bakumba professeur bamosusu bakumba badocteur na kisonga eza na maboko ya bato mosusu biso moko toza na eloko moko te mbongo mpe ya kotunga eza te mbongo mpe ya kosomba eza te tokosenga bakonzi ata kotala pamba baya kotala biso tokolanze bainvitation bayaka kotala biso te tokuma kola bana baetiquette tozanga tata tozangi mama soko ye président alandaka azokoyoka atala nano likambo oyo cette fois-ci tokoma tango ya komi la reine ya que président tokoma yango la lettre zaki accusé réception na directeur de cabinet na ye na Gombe mais tala mboka na biso lokola bapesaka réponse na mikanda te jusqu'à présent tozwa réponse te tokoma na président pour ayamba biso tosolola toyebisa mpasi na biso mais mikanda ekende sans suite tango ya muzito ministre muzito tokomaki sans réponse tango ya boshab président de l'assemblée tokomaki sans réponse ti lelo yo nani mutu akuko ya biso nani mutu akuko sunga biso na mpasi oyo toza nango parce que tokomi na bainstance nyonso to solution eza komona te solution kokuta wapi nzambe alobelaka na mutu ye moko nzambe akokita te apesa solution il faut solution kokuta epai ya président parce que c'est lui le garant de bon fonctionnement ya bainstitution ye atala na likambo oyo ya église congolaise parce que bato bazalaki ce sont les dignes fils de ce pays bakufi vraiment comme ça dinati lelo oyo toyeba kantina te bakufiraki mpona nini bakundami na kokundama moko lokola bamiyibi lokola bavoleur et puis batangisa bango bana te na bakelasi bayeba liso ya bamba to pe bamartyr de ya indépendance et puis pardon na esika wana mpe naningi loloba boye munze ntango ya ye ntango munze azalaki na zamba ntango bapapa bamba kufi azalaki awo te mais ntango ya ye munze directement reconnaître que bato wana babodi tumba po école à reconnaître bango comme les martyrs de Pentecôte. Hein? C'est ça qui de Camagnola. Hein? Pourquoi? Jusqu'à présent, ils ont un document à mon côté, où ils ont colobake, et ça doit les états de martyrs pour la Pentecôte. Il faut quand même, président, avoir l'arrêté d'ordonnance pour dire que ça doit être reconnu officiellement, et ça de martyrs. C'est un document officiel. C'est un document officiel. Pour veiller à les stades de martyrs, alors ériger même les monuments à la bateau, c'est très important. Bâtir un monument, en Afrique, voilà la première histoire de ça, dans l'Afrique, bon maquiller 4 martyrs à Awa, pour battre vraiment dictature ça qui n'a pas besoin. On est ça le ligne une fois immortaliser histoire. Voilà comme ça nous avons que et le connu les cas qui n'a pas besoin en 1966. Ça c'est très stade de martyrs. Pour la nani pour la banane. Voilà. Hein? Mais par exemple continuer pas beaucoup ça effort mais parce que ça effort ba yebi on ba lo ba stade de martyrs. Martyr de Pentecôte. Ba yebi que c'est Bamba papa Kimba papa Nani na papa Maramba les 4 personnes pour la martyr au munze aye président Mobimba yi ko reconnaître bongo bino watu butikali ule bolanda lokolo ya président o ya tiki bango bazoko landa ngote bazo sala ngote toko komela nani toko lobe pa ya nani hein to wati na ba prière ezoko simba kakate to yemba na banjembo ezoko simba kakate to sala ba discours ezoko leka kakate ekoleka ndingini ata na radio ata na télévision na bino lokola biso na vraiment na possibilité ko ya na télévision mbongo ezali kola ndenge moso baza koganga po bango baza na ba possibilité baza na moyen biso moyen koganga ezate moyen koloba ezate to lobaka na se ya ndako lokola yozwe possibilité ya koya komona biso na moyen isika na biso to vandi esa malamu mingi soko boko sunga biso po bo diffuser message ole eleka na ba chaîne nyonso bakuzi nyonso bayoka banda na biso bayeba ke izali na bana mosusu bazali kolela tango bana wana bazolela bénédiction ikoya na mboka te ça c'est moi qui vous le dis tango bana mosusu bana na yo na kati ya ndako bamusu baza kosepela bamusu baza kosepela te ndako wana ekozala na bénédiction jamais ça c'est moi qui vous le dis
biso to kolela ezali 2 personnes 3 personnes te. Donc ngana yebi gouverneur moko na Matadi alekaki gouverneur mais azangaki voix moko mutu moko apesaki voix moko asani aleki comme gouverneur. Biso mpe na mo moke tozali tuko kolekisa yo comme président, tuko kolekisa yo comme premier ministre, tuko kolekisa yo comme mokonzi, comme député. Na mo voix na biso moko. Donc pas tenir compte na nombre te. Parce que mingi bazo mona kaka nombre. Akuna ya 1000 personnes, il y a 5000 personnes, kuna na kozwa. Ba voix ebele, kuna na kozwa. Bato ebele, akuna bato moke, nous sommes minimisés. Ingoma na biso yango na obike, ingoma na biso ko yeba na te parce que to sa moke. Akuna moke, so to keto kozwa nini, to kozwa nini. Mais Yesu abuta makina na Bethlehem. Atike Yerusalem, mboka munene abuta na Bethlehem. Biso mpe to yebite. Yesu akobuta mawapi? Yesu akokotela nzela nini? Kimba ko ya nzela nini? Na bangomba minene, to mangomba mike, to yebite. Ça n'est pas kaka kondima ya bato. Merci beaucoup, représentant légal Aliaga Nzoko. Na mokolo moko te. Tokoya, tokobeta lisolo etali kinto adi. Tokobeta masolo ebele pour kiba na mboka ba comprendre oyo nini ezali église congolaise ba découvrir nini oyo papa bamba salaki na mboka Congo. Celui qui peut ce mot de la fin, il y a moins quelques minutes. Mot de la fin. Oui, mot de la fin. Non, la ligne qui vraiment vous comprendre ce qu'on que mutu azolo bazan nani. Otuna kinga na san nani. Nazali mwana mukete, nazali mupayete na kati na lingomba oyo. Surtout makambo etali église kimbangis ndenge na utu koloba. Biso les pionniers. Biso, moi j'étais le tout jeune étudiant encore. Ba classe nanga soke bebaki parce que j'étais arrêté. J'ai fait la prison pour les Kimbangis. Et papa Diangenda, il m'a reconnu pour ça. Et j'étais le seul jeune dans le comité central où il formé l'église Kimbangis, la Kintoine. C'est le secrétaire général, l'Ontario dans le lycée, dans la Lusofoi. Dans le Koukutang, le Bambouta Nyons, Marcel Onzunga, Stéphane Diapsiwa, papa Thomas Mawete, Bangou Nyons, Wanatou, tous qui ensemble. Moi j'étais là, le tout jeune. Donc, na yebi, histoire. Banana Kimbangis, na Kintoine. Banana église la congolaise tika na fois. Donc nazoloba c'est pas des blagues nazoloba peut-être c'est pas dans l'air. Je parle bakabonga na yebi parce que na colline na kati ngomba bana jeunesse sanga tina mokolo ya lelo. Donc biso lukuta et comme biso pas été. Vaut mieux toloba la vérité. Mais la vérité ba to bali maka vérité te. Bali ka lukuta. Alors biso mpe maka lukuta to lingi yango te. Vérité yango ne comme biso na lola mais lukuta te. Yango na mbuka na biso komi na pasi pour le côté le kimingi vérité za muke bato bazolo ba vérité za muke eza la mangomba eza la partout le kuta kaka na le kuta vérité ezate soko lobi vérité ba muni muntu mabe ba komisi yo ennemi soko biso to koma ennemi okoko tambula na mikono yo tambusa tuna bato mususu koma papa bamba ba yini koma tata bamba kola ka mususu kola sa kola ba mingi ba yebi angote soko tuni papa mais papa bamba c'est lui Muntu azali chef de délégation. Oye bakeni kozwa corps ya papa Chimiki Mbangu dans le Bombashi. C'est lui le chef de délégation. Papa Bamba sai Kimbangi c'est 100%. Mais bato lelo balingi ko wanga na ye, ba yebi yete, ba yebi soko tangi komo na ye, ba komise ko na ennemi. Papa Bamba oh ba komise moyibi. O yiba mbongo tata Kimbangu o comme ça, c'est malheureux, c'est triste. Comment mboka na biso ko bonga? Comment mboka na biso ko avancer? C'est triste. Nous sommes dans la malédiction parce que vérité est tout le bas solo. Kinsambi abikisa biso bokila biso soko boite to kosalaka ko lelaka tangu nyonso tangu tolobi vérité te la vérité est ailleurs la vérité est ailleurs mais tout le vérité wa boko moda bakami ko changer soko boite passe na passe ka ko la biso to ko lela biso na biso la biso to ko lela